Congo Mobimba TV officiel de Makambo Boko Mesana Malobité ko sala bola maza mabe mais ke bani to ko sala polo bina biso ezala bien le bina biso ezala meilleur ezala na complication te merci na babone nyonso o ba umeli na camarade na bango ki camarade komi lokola bandeko ba koma lokola bandeko ba umeli na bango ba umeli na ki camarade ta ba tangi ba école primaire ba tangi ba école secondaire ba ke ba passer ba c'est oyo bana o bazonga pas oyo donc famille vraiment la grande famille tara babi ki camarade bon mon atango mosusu le même bondeko ezali ki vraiment bavandaka ndeko moko ndeko mama Thérèse camarade mama Thérèse akomaki famille na ye akofela mobali kuna camarade mama Thérèse moi vie comme moi difficile tara papa zate mama débrouillaka te comme koleka na moto camarade mama Thérèse eyebika na ye et ça là que Maman Thérèse bengi muninga ningi kaningi te abiso tozolongwa totikeli kala ba 3 jours 4 jours to bimisa to komisa le ndambu ezokende muninga Maman Thérèse alobi bon eza problème tenga na zoya mais to vanda après ti soki bolingo bima to kende mbala moko nzela mo ti bibwa na mona penda et si muninga Maman Thérèse paye ko vanda ye ba fandi na mo pe kande zalaka mais na ko vanda wana on dirait quelque chose qui se passe entre papa na mobala Maman Thérèse papa oya na bazar aye na bazar pesi bango ata muninga Maman Thérèse eyebika kaye jour bakende bakumbi pe biloko na bango etikalaki bazwi biloko nyonso bakombi mpe ndako bakei bibwa bakenda camarade Maman Thérèse ti bibwa bakomi na bibwa bapesi mpe chambre ne moko alala pendant quelques jours ovanda na bango après azonga na ndako na ye excuse moi po excuse nga baabone akomi na ndako ne bavandi pe na ndako ne kuna na bibo atali muninga yo pa mukitoko boy yo pa munene boy c'est que muninga comment envier libele na ye et comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele comment ça la passe libele comment ça la passe le libele passe le libele passe 3e jour libele passe qu'est-ce qu'il y a libele comment vimba libele comment gonfler libele comment vimba maman Maman et Balobi Congo Mobimba TV officiel. Congo Mobimba TV officiel. Balobi to boka monter côté to kena mbonda to ye. Congo Mobimba TV officiel avec votre Neymar de la presse congolaise numéro 10. Et voilà, merci beaucoup na balandinyo so balandaka puso na mabedi raconte alelo na yeli sosu na lisolo. Oui, ça un peu écodifié bana na nzambe lisolo. Codifié bato na mokili o ba mesana ko sala bolamu ba lobité ko sala bolamu eza mabe mais ke bani to ko sala polo bina biso ezala bien le bina biso ezala meilleur ezala na complication te merci na babone nyonso ya Congo Mobimba télévision merci nzambe o apesa biso pema na bomoi o ala musaka biso o abomba biso tozala tomo lisusu ngana bino et ça va vraiment bien merci na bino o botala rangai na sepela mingi ya bozala branché scotché na Congo Mobimba télévision et ça va bien merci na Nelo était là derrière la caméra merci na ba landinyo sur ma bedi raconte o bazaka vraiment ba tiraka attention pe leçon na masolo to solo na ma bedi raconte merci na bino nyonso na lingi bino mingi na continuer kaka ko linga bino ese bino mosapi moko esukola ka longité to sangana to sala o est important et ko sala bien et puis que la Congo Mobimba botala Neymar fia la voir kalinga bananini si j'ai les anini si j'ai les anini si j'ai les et ça vraiment bien les solos les bien même yanga la loba bino na commentaire bo commentaka bo pesa banalise bo benga kanga itanya il fallait ça la boy yango le na mabedi raconte les soso ko sola na bino merci na bino bolanda ngai les solos les aboyé na mabedi raconte lelo te ko solo la et ça na des mamans oh ba umeli na camarade na bango ki camarade komi lokola bandeko ba koma lokola bandeko ba umeli na bango ba umeli na ki camarade ta ba tangi ba école primaire ba tangi ba école secondaire ba ke ba passer ba seyo tout ça là ba silisi ba zu diplôme donc on dit maté so ba ici bongo ba ici bino ke baza bandeko on dit mangote
non bamesana bamesani bakoli batangi basisi ba université et ça là que quand mabale kabolaka okei muninga mosa okei ope kuna mama okei mutu mutasala foyer na ye mutu na mutu asala makambo na ye o abali koto o abali kolo onzima kutu te ondima kutu so babisi bino ke les deux mamans oyo baza ba camarades ondima te donc famille bana oyo bayaka pa oyo bana oyo bazongaka pa oyo donc famille vraiment la grande famille tala babiki camarade ya bombo na tango mosusu elekaka même bondeko ezalaki vraiment bavandaka ndeko moko ndeko ya mama Thérèse camarade ya mama Thérèse oyo akomaki famille na ye akokufela mobali kokufela mobali na ye eleki akufeli mobali Maman Thérèse a kovanda naye, ça fait un mois, avant pendant un mois à fortifier à Kaye, à motiver à Kaye, Zanzela la bisognoso, Kolembate tout ça là. Maman oya koufeli mobali na maman Thérèse m'tazala ki na moi vie bien. Maman Thérèse a ki na moi vie bien koleka, maman oyo ya koufela ki mobali. Maman Thérèse a ki na moi vie bien, azali mobali na ye, aza cadre ne sika moko ya bien azaka dans la place moko ya malonga Maman Thérèse qui na vie bien mais uninga ne akufela ki mobali pa ki ne bien mais azaki lokola Maman Thérèse te quand ne tozalaka tozaba camarade libala yaka akei mobali azala makambo na o pas makambo na ye Maman Thérèse qui na libala bien Maman Thérèse na ba na 3 uninga ne azaba na 5 bakoli Maman Thérèse pa ndo botene soute bavanda bongo na mobali na couple mo kitoko ayo longo na ndako na ye muninga kufeli mobali ayo vanza muninga pendant un mois bavandaka consola ka muninga esa ke kwazonga na ndako na ye bisi bon encore ozaka na ba souci na ndongo tikali pe boye c'est pas bien et ça bien te nanda couper au foot la boye na préféré ya ovanda non pas na ngai ya to vanda na ndako na ngai to vanda nano après quelques mois ozonga to va na yo olongo na makanisi wana eza passe mais et qu'on fortifie yo bande ko nanga ba internet nanga bolanda lisolo vraiment bien bolanda lisolo yo vraiment na boke binyoso eza pasi na mokili ya lelo te ebite to salisa nani to boya nani nzambe ka emo kwa ebi avandi azumuninga na Maman Thérèse azumuninga na ayene ti epai na ina ndaku na bavandi na ndaku kufani bavandi na ndaku bavandaka na muninga bavandaka na muninga muninga Maman Thérèse akufelaki mobali oyo ezaki na makanisi nanga na yo toyebi te bavandaka na Maman Thérèse donc bana Maman Thérèse mpe bayaka bateli mama ya bango basali mpe 2 jours epai ya Maman Thérèse bayaka bateli mama ya bango na ndako Maman Thérèse baye bavandi donc famille mobali ya Maman Thérèse akoma asomba liputa asombeli camarade ya Maman Thérèse asomba blues asombeli asala oyo oyo balimba déjeuner na ntongo lamusa moninga na yo lamusa mama ebisa ovanda to déjeuner kolala kotika kalala boyete basusi wana donc tout ça là moninga kolamusa eyaka tolmela bameliti badéjeuner papa ki mosala Maman Thérèse donc azalaki mama moko donc mama moboto mama bien avandi na moninga na ye bavandaka mobala Maman Thérèse ayo voyager quand abimi mo libanda ya mboka bamite quelque part atindi la Maman Thérèse mbongo soit atindi mo $200 soit $50 pesa moninga aso maman provision aso maman liputa donc nyoso bavandaka na ndako tout ça la bavandaka mobala oti voyager bavandaka na bango long bien et ça là un mois et demi ninga Maman Thérèse alibisi Maman Thérèse bon merci na ndenge to vanda ki vani singa na ndako na yo merci beaucoup alingi yo mingi oza camarade nango oza ko camarade nanga toza moninga na ngai oyo tobandi lelo te oyo touti mosika depuis l'école primaire ti lelo tobali nzambe oyo akutanisa ngai na yo moko ayebi oyo alingaki asala ngai na yo merci beaucoup ngai nazonga nano navanda mpe na bana tala kaka ça fait un mois déjà tokende un mois et demi un mois na ba une semaine nakende navanda mpe nazonga na bana natala bana Maman Thérèse pas de problème avant kende ezala na papa azonga amsusu opesa quelque chose ozonga nango koko ozonga boye te c'est bon moninga ya Maman Thérèse avandaki avandiki azali mpe papa pa ye na pourquoi olingi ozonga mpo nini ate papa nazonga atala kaka bana omoni boyokaka bino nyonso na bana te ate bana balingaki te bavanda na bango kuna ngam nayeki awa Thérèse abengaki ngai tout ça là
papa a zimbongo na enveloppe a tient enveloppe après si maman maman Thérèse pas qui ils avaient au moins $700 après si abizoa débrier ça là quelque chose comme étiqueté encore papa qui au mythique au perdre $700 on ça quelque chose. Ah super bon, merci papa, nzamba pambola bino, merci mobali na biso. Ya oso ko moni moninga, kolinga kate, moninga abenga mobali na yo, o mobali na biso. Ah kolinga keloko wana te. C'est pas bien, c'est pas bien. Après ces $700, lobi na tongo, maman Thérèse pe, ba 10h, ba lié, ba meli, ba sambeli pour maman Thérèse azongi na ye. Quand on a maman Thérèse pas vandi ba vanda rapé moi 3 jours avec côté la bango maman Thérèse azo ke côté la muninga na ye 42 alaka oh comme koleka entre papa na muninga maman Thérèse biso to yebité ba vanda ka 42 ali solo maman Thérèse a bete la camarade li solo bi ah muninga etalanga yawa des aboye to kende to zolo ngona biso na le pont refutela ta le pont mo refutela le pont mo bimba boye et ça peut cher na ndenge ba bandel boye et ça cher makasi na longwa na ngai to zolongwa to zokende ko vala le pont na biso moko na bibwa obala sombi le pont munene papa sombi le pont munene taka ba maman na biso ne ba benga mibali mbele ba papa sombi le pont munene na bibwa et ça atongi 5 chambres salon cuisine double cuisine tout ça là ma bebele asombi le pont maison munene to so sala ko tout moi piscine wana na otaka le pont na bibwa le pont papa somba kala ma camarade maman Thérèse te éviter surtout ben ngo et comment qui kosala kento et comment kosala e passi te éviter avandi abete pe muninga lisomninga bien d'accord ça problème te ce qui ta gentillesse à ce qu'on kende faut sala nga sin to kende appela mona le pangu yango boy na boy ah d'accord avandi pe avandi na ye avandi pe maman Thérèse pazongi na ndaku kozo maman Thérèse pazongi ndaku avandaka muninga lobi ah ce que les gens qui ont sin pour naya ko assister bino ne bozo bima ne bozo longwa on n'a pas besoin problème té ok maman Thérèse pas fanda na mobali na ye nzoka na CC wana ele ko moko leka wana na CC wana ele ko moko makase ko moko leka voilà bavanda rapé comme temps maman Thérèse balingi balongo na ndako na bondel po bana ko futa le pont mobimba balongo ba ke na ndako na bango ya sika na bibwa o mobali ne asomba baki na ko vanda kuna tabala ba pusani ya ba nemisa to liboso bali yeso mibale ya basi ba pusani baki vanda teme batanga pe bazana mito kana bango oyo ko banda ko déplacer bango ba yati na ba université kuna kamada maman Thérèse ma vie comme moi difficile tala papa zate maman débrouiller kate comme ko le kala muto camarade maman Thérèse ebika kaye et ça là que maman Thérèse bengi muninga nga lingi kaningi te abiso tozolongwa to tseka na 3 jours 4 jours to bimisa to comme bimisa le ndambu ezokende muninga maman Thérèse alobi bon les problèmes tenga la zoya na to vanda après ti soki bolimo bima to kende bana moko nzela mo ti bibo na mona pendako et si muninga maman Thérèse paye ko vanda ye ba fandi na maman pekande ezalaka mais na ko vanda wana on dirait quelque chose qui se passe entre papa na mobala maman Thérèse papa oya na bazin aye na bazin après si bango ata maman asomela ko to bazin na ngana pesa Thérèse maman Thérèse après ça yo mais yo mo déjà yo bazin tout ça là okuta bango so maman Thérèse olamba okuti bango na salon ba vandi ba solo maman Thérèse pas jamais goza kuna idée kuto penser moko ya mabeo penser moko négatif pour moningane pour na so moningane taza camarade na ye aza comme famille na ye plutôt alongo moninga comme famille avanda ka bavandi et ça fait 3 jours ba obi misa biloko malé mutu comme nene ezo biloko ezo ke nango mo ba rideau ezo mema biloko ba armoire ezo ke nango batika na jour moko po ba kende ba ke fana ba na bibwa ni maman Thérèse se dit ah moninga ayo za bien yo vivre bien ben na somelo le pango atie kombo na bana ah eza bien eza vraiment bien ah nga mobala kufi atikanga na eloko te mobala kufi atikanga na eloko te moi demi parcelle to zaki na ngo famille boto li famille ah ba famille oyo etikanga ka bona bana 5 eloko te eloko ah maman Thérèse se kaza makasi
papa pesa que $700 nzambe mokete soko bandi ko débrouiller oko bando ko débrouiller oko luka pe nzambe osunga oko kozana ozana no pe tozana no pe nzambe otindela pa mobali moko aoya o arosunga yo na bana na yo ko se désespérer te na vie maman Teresa bande ko pesa mninga ne gazo fortifier ya yo pesa ka ba conseil mais yo bande da ko le kamato kamada maman Teresa mona ka mninga basombeli le pangu munene na bible basombeli le pangu munene na bible o bazaki ba locataire après le pangu on pesa munene construction kitoko piscine tout ça là muninga ebetse ki vraiment libaku ebetse ki libaku o eleka ki wana biso peut ba kité makanisi muninga maman Teresa ebika kaye jour bakende ba kumbi pe biloko na mongo tikala ki bazu biloko ne so ba kombi pendako ba keyi bibwa ba kena camarade maman Teresa c'est bibwa ba comme na bibwa ba pesi pe chambre ne moko ala la pendant quelques jours avant na bango après azon alanda kuna azon alanda kuna excuse-moi pour excuser nga ba abonné a comme na ndako kuna ba vandi pe na ndako kuna na bibwa tali muninga yo no pa mkitoko boy yo no pa munene boy c'est que muninga comment envier a comme quoi envier yo no pa munene boy le pa mkitoko boy le pont na piscine na bandal kuna yakita na piscine te ba chelo piscine na munene be pona bana ndako kitoko ko nzima te ke na bimbo o nzima te bavanda et considère maman alalaki la muka azoka libele na ye et comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele na ye comment ça la passe libele comment ça la passe. Mais comment ça va passer? Le libelle passe. Le libelle passe. Troisième jour, le libelle passe. Qu'est-ce qu'il y a? Libelle comme vimba, libelle comme gonflé, libelle comme vimba. Maman Simba boye malakati. Bana ba bisi maman faut que no hôpital au monde ndembo mais ça libelle bo mon cancer. Maman dit d'accord ba que hôpital, l'hôpital ba bi ba mon le côté. Ba mon le côté, même ça ka masika kama ba mon vraiment le comme casté. Et l'équipe bazong pe nanda ku ba vandi. Uninga maman Teresa na mema pa bato ba salisa ka pa bato ba simbaka ba simba o libele moi na liboso tellement sambela ka maman to ti da pa ba docteur to luka nzambe ko kende pa bato ba simbaka bato za maka be ba simbaka pa te bele ba simba non uninga maman Teresa zo ka maka bino boye beneni botika on libele maman no boto hôpital tala le loso su libele ndezo ko se gonfler et zo vimba chaque fois botika ngana yebi ngana za camarade maman no ngana maman na bino botika on ngana lingina sala tout ça là papa Pazaki était papa Pazaki à Kendaki Lubumbashi il y a 2 jours papa Pazaki na Lubumbashi maman libele comment ça passe libele nini libele comme vimba côté tikali muki côté comme vimba camarade maman abengi bato basimba libele basimbi maman libele basimbi premier jour basimba qui est maman zuma consolation qui m'a bien deuxième jour pas ses ongles pas si libele maman vimbi makase vimbi vraiment quand on débat ne ba kena classe ko la wana mutu kezalaki ti ba mati na ba transco ba kuti papa mo azo sambela azo teya azo loba kana taxi beti mo na moi si azipe numéro papa ngo alobi dona maman na ngai azo ka bien te ça fait déjà 5 jours ngo yo azo ka bien te libele nezo vimba soko koko ya to prier et s'il y a PCP papa na numéro na ye a PCP bon transport $10 lobi nango papa ngo pe ayaka te ayepe na ndako comme na ndako camarade maman Teresa bino ngana bengi bato basimba ka maman libele bino bo bengi basala nzambe o montre que kosangisa bato basimba kana basala nzambe ko compliquer situation tout ça maman pourquoi yozo lo bagaga et on compliquer situation biso to za bana na biso to yebi to benga basala nzambe basambela pour la situation ma biso bino bo mona kaka bo eloko za ko s'empirer o benga ki bato ba ya awa kosimba ye mais basimba qui est to mon évolution maman libele zo vi mais to kena hôpital eloko ezate ata bino moko maman ko ça ça va bon ça lande bomoni so bon prier pour la maman va prier azipe papa wana ba pese pe chambre ba lobi papa to lande la prière maman pasteur lobi eza problème te to bana prière ba bandi prière de 18h à 22h parce que papa sambeli eleki lobi nango maman lela olela ka pasi na souffrir pasi tala ka pasi libele et quand tina motema olela na zo ka pasi libele zo vimba
bana kutu bakomo banga ah pasteur oyo ko sambela maman les sous pas saison bakisamba camarade maman ici bango moni laissez bino botika na benga mbato oyo basalisaka maman benga ki déjà bato basaba simba comme maman o benga ki ayaki da ko simba maman mais libela maman zo se gonfler et c'est le quoi ma discussion entre camarade maman na bango na bana papa za te za machine bavandi pasteur pas bien les maté lobi nango 12h koki bakangi ndaku heure de prière de prière nzambe maman on la passe mais nzambe pasteur azo rappeler nzambe yo kama maman mawa na bien fait na ye na bana na ye ata na $10 moi na pesa kinga na offrande yo kama maman mawa yo kama maman mawa après c'est la Sylvia à 14h pasteur azui a bien pema ndam ko pema pasteur azo pema nzambe akomi ko la kiseye makambo nzambe akomi la kiseye makambo ke maman o azana kati ndaku na ye atubela afungola motema il y a quelque chose oh la salaki pour la maman Thérèse que libelle la maman Thérèse et vie nzambe comme la kisa pasteur makambo que libelle na ye boye soutien moko camarade maman na bango yaki nango yango e provoquer les kambo nyonso atubela loba pasteur pa mona ndenga oyebisa ngo te amona ndenga loba te abengi bana mpanzi abandi ko fortifier bana lobi na bina bana il faut boye bandenge nini ko fana maman oaza camarade maman na bino nga ko kabola bino na yete mais tala nzambe makamba lobi na nga boye na bona olinga tokota biso nyonso le sambo ya makasi jeune à 2 jours nzambe a exauté biso nzambe a dirigé biso lobela biso nyonso po ezala malamu pour la maman zo souffrir libele zo vimba pasteur alobi ozo leka nzambe ayebi totika nyonso na maboko ya nzambe vers 18h prière bandi prière de 18h papa 22h nzambe olobela mwana liboso ke moto akosala mama na bino mabe oyo moto azonyokola mama na bino eza camarade na mama na bino asepeli te ndenge mama na bino azwi esika na ye moko ya kovanda enviaka papa na bango nzambe alobi nyonso taka nzambe soko azoloba nzambe alobaka mingi na basonge nzambe alobaka mingi na baprière alobeli mwana ya mama Thérèse liboso mwana mama Thérèse abandi olela ye koyebisa asiliki ando isa mama tala boye boye nzambe alobi nanga boye nalalaki na ndoto ataka baprière pasteur tala boye et puis ça flamme na kati ya ndako camarade maman Thérèse pona nini bolingo kabola na camarade na ngai boye na boye ngana ko bebisa camarade na ngai pasteur a tellement vu camarade maman Thérèse osa maman ngana telemi lokola mosel na nzambe soki oboko nzima après 2 jours yo moko mona likambo yela après 2 jours yo mona likambo yela otubela asalika muno makasi premier jour alali deuxième jour nzambe ko lobele o alobela kiye camarade maman Thérèse abandi olela abanzo olela kuna libela maman comme gonfler maman makasi abanzo olela aleli abengi avandisi bato nyonso na salon avandisi bato abanzo loba na sepela kite nazala misala mabe te naza ndoki te mais nasepelaki te naokoka pasi neni nga mobali akufa mobali atikelanga ta lopango te moi demi parcelle atikelanga na kingasani bandeko na ye babotola ndenge ni Thérèse toujours azalaka heureuse mobali na ye alingaka ye mingi yango nakoma ye koluka nakoma mwasi ya mobali ya papa na bino tout ça là nazoki soutien na yeki nango pasteur Marvelous alobi o boyokaki na prophétie eza ya lokuta te eza ya solo na yeki na soutien napesaki mama na bino alata po ebebisa ye nzoto oyo obebisa ye nzoto après nga na kozwa libala oyo navanda mpo nazosouffrir na bana mama Thérèse atali bolamu nyonso asali camarade abandi olela pasi wana abandi olela na pasi na libele moningo osalinga boye nasali yo nini osalinga boye nasali yo nini abando loba limbisa oza camarade na ngai limbisa naokaka pasi kindokisa bandeko na ngai kindokisa ka ateke muta pumboka koza déjà soutien kopesa kosomba mlinga soutien obebisi mpo mlinga beba siko libele wana ekomi kesho bakata libele moko mama tika na libele moko est-ce que maman alimbisa pardonner ou bien avanda na ye azwa alongola camarade na ye na motema mpo akomaki famille akomaki nyonso sika somona soki ayebisi famille na ye camarade na ye asali mpo camarade aleli abangi ayebisi pasteur limbisa tala boye naoki pasi namonaki moninga abetelaki nga lisolo ke bazolie basombeli lopangu naokoki pasi nga mobali auti kokufa mobali akufi botolinga biloko nyonso nazobana na condition ya pasi yango naokoki pasi esalaki nga vraimen pasi na motema
mais ça misala mabete bolimbisa ngai boyokanga mawa. Bon, histoire na biso ya lelo yango yo. Est-ce que Maman Thérèse alimbisa? Est-ce que Maman Thérèse ayoka moninga na ye mawa alimbisa ye avandisa ye kuna na hôpital pe balobi nde libele gonflé bongo esali babibo na kati il faut baopérer balongola libele moko tika na libele moko? Est-ce que Maman Thérèse lokola asambelaka bangaka nzambe ayebi nzambe akolimbisa moninga na ye na oyo moninga na asali envie ye mpona lopangu mpona mwa mituka mpona bana batangaka na université eloko ya envie moninga na yango wana alingi aboma meme moninga mpo kobebisa moninga daya libele bongo ememaka meme na liwa. Bandeko na ngamba internet bomoni nini na lisolo ya lelo na mabe de raconte ya lelo yango oyo lisolo tozalaki nango topartage yango na bino. Merci tosukisi awa lelo tosilisi émission na biso ya lelo nayebi ke ekosepelisa bato nyonso ekodifie bana na nzambe yango na mokili tosalisama tozalaka na un peu de discernement so likambo yebaka kobomba to likambo ezalaki ka moke obeteli lisolo obeteli camarade likambo moke obeteli camarade basombela eloko boye obeteli camarade bapesa mbongo boye obeteli camarade baloba boye obeteli camarade tala lelo Maman Thérèse akufi victime po wana déjà bazoboma ye déjà bazoboma ye babomi ye déjà po ti bakataka libele akozala akobosanaka souvenir oyo te moninga asali ye. Merci histoire na biso lelo ezali yango oyo tonga topartage yango na bino. eza vraiment pasi ngai moko eshokaki ngai esalaki nga pasi na moki tozala na discernement esala bien. Merci na bato nyonso bakotala biso bana na nzambe nyonso bakolanda biso. Merci na bino tokomi na biso vraiment na suka. On se retrouve avec vous à la prochaine occasion. Bye. Congo Mobimba TV officiel de Makambo Boko Mesana.